Let him now come down from the cross and we will believe him. Ndenge moko pe banganga nzambe bakonzi na bakomeli na mikolo bazalaki koseka ye pe koloba. Abikisaki ba mosusu. Akoiko mibikisa ye moko te. Soki azali mokonzi ya Isalaele. Akita sikawa na ikulusu pe tokundimela ye. He trusted in God. Let him deliver him now. If he will save him, for he said, I am the Son of God. Achela kinzambe motema. Abikisa ye sikawa. Soki akolinga kubikisa ye. Po azalaki koloba ete, ngai nazali mwana na nzambe. The thieves also which were crucified with him cast the same in their teeth, in his teeth. Moyibi pe oyo ba bakamaki na ikulusu elongona.